amis TV ya biso moko kofinga botonga venzora. Les amis TV ya biso moko. Babi Papi Mokoto, président Eli de Matonge, masta na ngai, masta Selezino, yo oyebi na lela o fort, mon ami, mama na site, monde entier, mama sika yango oyo Les Amis TV. Papi Mokoto, so olingi otala théâtre, baartiste, musicien, politique, sport, Les Amis TV sans polémique. Papi Mokoto, otalaka ye, président Eli ya bana Matonge, bana Matonge moma. So ovanda Matonge, toyebi ye te. So ovanda Matonge te, so oya koya, so mpona ozwa mwana Matonge ya solo, oyebi Papi Mokoto. Biso tu totalaka yango nde bazo oloba nini, oloba nini? Papi Mokoto, Les Amis TV, nga naloba mingi te. Image qualité kitoko. Na bise makambo eza wana, ye nde makambo oyo site kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko. Site image nde boye. Les Amis TV ya biso moko. Image qualité son boye. Les Amis TV ya biso moko. Balobi te ya biso luyimbulik. Bon. Luyimbulik, totalaka mingi na bana na ndako Les Amis TV quoi. Et to Samuel leka kuna opesa ya Les Amis TV. Bon, yoyebi kaka masolo ndenge ezalaka. Oyo site kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko. Wa babi site eza kaka moko, Les Amis TV quoi. Babi biso tu Papi Luau, babi tozala na tosabone, babi na eza pepa biso tu tozala nanga site eza moko. Est-ce basite na bango tosepelaka nango te? Nini yango te te? Babi site eza moko, site eza moko kaka, site eza moko. Basite na bango tosepelaka nango te? Nini yango te te? Biso toponaka site moko, Mes Amis TV. Mpe na ngai oyo abora. Ya naloba. Loba. Sakola. Sakola. Panza. Panza. Eske na kati ya mondo na Afrika oyo, site nini bosepelaka nango? Les Amis TV. Bafinga, batonga, bakanga pamba, site nyonso osepelaka nango? Les Amis TV. Oyo site kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko. Image qualité son boye. Les Amis TV ya biso moko. Bafinga, batonga, biso se Les Amis TV ya biso moko. Ah oui, chers téléspectateurs, bienvenue dans votre émission L'actualité du jour, dans votre chaîne Les Amis TV. Balobi, abonnez-vous massivement, massivement, massivement pour plus d'actualités ce qui concerne la musique, la politique sociale. Ne zappez pas. Balobi, abonnez-vous massivement, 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 nulle part ailleurs. Kaka na Les Amis TV, celle qui est devant vous, Bomessa très bien. Donc, Miska, Graciela Kabongo. Aujourd'hui, sur mon plateau, je vais recevoir Nadia Pembe Nanga, Blanchard Mosaka, Balobi, bouche autorisée à JB Piano, porte-parole à BCBG. Mais avant, on a qui mbote. Je ne pourrais pas commencer ces numéros sans donner de big dédicace à celui que l'habillement respecte. Papi Mokoto, donc le boss le plus jeune. Et pourquoi pas à toi, mon partenaire privé, dans Babi Fifa Mbomba, maman présidente de tous nos amis de Bruxelles, et Totoli à la Loanaise. Donc j'en profite directement pour saluer mon invité. Bonjour Moussaka. Bonjour Kabongo. Bonne santé. Kitoko boni. Totele. Boni ma masola BCBG. Masola BCBG kitoko, sauf que na bandi na mission na page noire, ve nanga dodo munoko. Ve liwa soki ezalaka mvula, la pluie boye. Mais toluki yango ta parapluie tobatamaka yango. Liwa mpe soki ezalaka ta moi, mpe tosombela yango parasoleil. Liwa eza lokola mopepe. Via année passée aye concert na biso mati na podium. Hein? Nga na oyebisa papa chéri vie vie na yo dodo munoko aza. Po tokomana na WhatsApp. Petit fo nayemba, petit fo nayembaka na mokulu na vedette na nalingaka mingi. Nga président aza na ye. Mati mpe na podium. Via yembi nzembo ndenge asalaka sisi na freezer wana. Mawa na nga mpe pasi na ngai, bisengo bya basusu, basusu mpe bakoprofite. Aye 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 aye, tojali bana mboka moko. Tala lelo vi aza te, mawa trop. Mokili yango mystique. Epesi mpe bacondoléance na bana kitambo tu toperde petit na biso ya pembe Clément, Clément petit, Clément Daye, Clément Kayembe, j'espère Clément Kayembe. Namoni na ntongo nafongolaka ordi nanga na ntongo, ba bakambo ebandi na bibembe. Nayebi te ordi, nayebi te internet yango mikolo ekomi ndenge nini. Namoni mpe troisième eloko bakoseli nga titre oyo nga nafingi noko. Batala na kati ya émission, nalobeli ta noko eloko moko te. Nga mpe nazotalaka neti bato tu bazotala lisolo yango, nazokaka lisolo ndenge bato tu bazoyoka. Nafinga noko po azwa nini? Noko nini wayo? Papi, Papi Mboma, namoni moni ba biloko tozokima, namoni tozobeya ngai na kimi. Parce que bokomi komisa biso baémission lokola photo photo ya cimetière. Mo photo ya cimetière bakotia moto azotala na kati akoma mikuwa. Okokosa titre mosusu na kati, nalobi bongo te. Moto mpe natindi ngai titre Mosaka afingi Papi Mboma, afingi suna Roger ngai. Natala bakomi soki ba 11 000 vues na 2 jours. Mpo ngai elongi na ngai eza wa Thomson. Obike Thomson aza mingi mbisi baliaka ye nyonso en entièreté. Ngai nalia Thomson tia baveugle, otindi petit alongoli miso, atie pipi na place ya liso. Tolia kaka. Soki eteka Thomson na wenze oyeba na avant quoi. Papa moto aketeka ngombe, mpo ngombe balukaka jour ya bacope. Okokoma mpe mokonzi ya mboka, opengelaka banzinzi. Okomi kaka na nzete no mokili ya ngombe yango ozobengela banzinzi, okomi kaka mokonzi ya mboka. Ofingela Papi Mboma mpo mpona eloko mpona te publication ezo circuler actuellement. Moko atieli nga titre bongo eloko tosali na émission naso moto obenga ntango ayaki na sono mama yaka ta lobi te sina awuti bayolo tosala tokima baémission bongo osala émission no kitoko moto po ayebana azwi titre lokola na Mosaka akoseli nga titre. Batala émission wana. Papi, c'est mon ami. Nga nazwa suspension na mouvement Papi Mboma nani nati lokolo baya mbula ebeta totema bango na kaka Papi ayemba mpia ye, après Mamilela ye, après Ive Abdala ye, tosolola bango baparticipa na mama na ngai. Nalingaka makasi, nalingaka nati makasi kesa so makambo na biso mike toyaka nango me tobi nde tosololaka yango, tozonga na automatique, automatisme esalaka entre biso. Towana biso moto apesa so conseil te. Donc motu na nga lobi émission nde te, ti sikoyo nasali émission te, nakosala mpe émission te. Nazotala ngo kaka ndenge bino bozotala, nazomona ngo kaka ndenge bino bozomona na commentaire te. Je préfère donner ma bouche ma langue au chat. Mais moto asali nga mpena ti te Mosaka afingi Papi Mboma, Mosaka bongo nakosala yango mpona zwa nini? Mama kikanu bakalingi libata yo soso kotuta tolo te tasupilo mpe ozala na mobali ti na mpe vedette kaka neti ye, malgré nga na ya mwa va ye na TV, mais na mpe vedette neti ye. Comprendre un jour mpe motu moko ya motema mabe akosala baventure mpo nga si batya nga na internet. Moto akotisa nga na morgue azolela, akuti okotisa na morgue clinique azolela, nakufi na crise cardiaque na internet oyo. Donc nalobi mabe ya motu te, nabona nga problème. Botika ngai binemi na na bango, botika na gérer bango, bobakisa nga binemi ya matabisi te. Omoni biloko mosusu bakesoma na wenze, bakopesa matabisi. Moto ayebisa ngango masala nga architecte Patika Basu Babo na losako abala nga biloko mosusu na wenze, bapesi nga yango matabisi te. Soki esomba loso, senga matabisi. Papi Mboma, soki okesenga yo kesomba mpena taba mobimba, osenga so matabisi. Papi Mboma, étant que confrère na yo, na bapublication nyonso ezoleka na humiliation nyonso wana, yo étant que mutu na yo nde ozoloba, okoloba ni par rapport ya publication wana? Te, courage kaka na noko, asala bulo na ye, abosana masu edindaka na ebale e na libongo lokola noko abali na ye mosusu bakoya mpe na bafu babulu basala bani bani bani. Mais courage en tout cas, naza eloko ya commentaire aba te. Nasenga courage, asala mosala na ye. Je l'aime en personne comme ça, nalingaki mingi. Donc asalaka bulo na ye, asala bulo ne kaka quoi. Toloba mpe na Roger Ngandu, tozoka moke moke parquet, moke moke prison, finalement makambo yango ezali. Te, nga mpe nangi wana neti bino bino sikoyo problème bomosala ngai ekomi lokola pasteur azongi abisa Jésus makambo ya Nzambe oyo. Jésus nde moto absense abisa pasteur makambo ya Nzambe. Nga nasalaka na Roger Ngandu, nasali na émission, akendaki Brazzaville. Nsima dimanche moko nasali so émission, ayaki na ye, natali na TV abika akendaki ne Braza. Bon, eza aza na baaffaire privé na makambo na ye. Neti lobi émission, alobi aya kotikela cd nalekisila ye ya 100 BCBG oyo nosalama chaque jeudi na la place na banda na baka yawa. Babengaki na internat pa bane batangaka amwasala émission eza te, bainsiste fo azala. Akendaki lobi, akendaki karibu nga moko nasebi bakini 24 nga moko nayela chance kubi alobi nayelaki na ye. Donc ayaki na Brazzaville, petit moko nde Mike Lokamba, chroniqueur kaka ye nde moto abandaki koamplifie yango. Azwi batelefone natiaka na bato poto, babengaka basala histoire, baloba mpo ozwa nini. Est ce que yo oza chroniqueur, mosala na yo eza miziki, okomokotela makambo ya parquet? Ça, c'est ce qu'on appelle en français usurpation du pouvoir. Ozo usurper pouvoir judiciaire, bakokanga ye, bainterpelle. So moto azojouir na baprésomption d'innocence, asambi te, bafeza no établi te, okolekisa makambo nete, okoloba makambo nete ofeki moto basambi nete, akini mpe na kasho te. Soki osambwisi personnalité ne bongo, soki azwi atio afundi yo na justice, ekomona basusu oyo bamusicien bokomofunda bato mpo bokomaka monde na musique, bokomofunda bachroniqueur. Non, boulot boye oyo bosala yango bien, ekuti bato koboma bakoko to ya mboka. Bokoyeba so histoire ya mboka bien te. Ndeni boyebaka ngingi bano benga mboka sika, ngingi bano benga yango mboka sika, bokoyeba yango ndenge nini? Ndeni boyebaka esima hôpital ya Kitambo mpa basali clôture wana, bachinois bayenga yango terrain fita, yaki terrain bale, okoyeba yango ndenge nini? Donc koboma bapaka kala. Okoyeba histoire ya mboka te. Boye bulongo mais boyeba ndenge ya kosala yango, bosala yango propre. Bamama mosusu fo otalika nakotya mabaku na nzela na ngai. Boyi kotambola na nzela me miso akokangama. Omi moto akotambola na nzela miso akokangama, aswanaka mingi na mabaku mpo kobeta mabaku trop. Lobozo bolongo neti ngai mpe nakoyoka moto ngai mpe na danger nalakisa bato bo mwa mosaka tya kaka buzz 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 mpo na suka Facebook so mese wanzelebek soki nani kolo Facebook afuta bino. Mike Lokamba étant que mopanzi sango peut-être azalaki juste wana mpona bato kopesa bango ba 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 ko éclaircir likambo peut-être mpona Roger Ngandu. Mais ezalaki lokuta, sikoyo abimi ridicule. Abengi kuna ngai ngai nakoyo ye moto okotelaka Roger yaka olobaka naoya te, naoya te. Yo oza sanso, obetaka masolo ya miziki, beta masolo ya miziki. Papa Chéri asalaki boye, président Wera asali boye, Fally asali boye, Ferre asali boye, Risi asali boye, Ibraton Mpiana, Fabregas, Metro. Yo mosala yango wana, bato no baozelelo yango wana. Oyo boti na libitre ezalaka mpe puma, ezalaka mpe bafila nde tolati baketchup, mais etiaka bi te. Boti na libitre ekimaka ballon, mais lelo bino oza balibitre, alibitre ya bitere azalaka te. Vous êtes censé d'être l'église au milieu du village, mais bino yokoma te église bino ekomi na coin village, eza na sens te. Bokomobeta masolo oyo ifale oyo bazozelela bino te. Même mokili biso oloni pondu, obuka pondu, bino mona oloni pondu, soki obuka madesi. Donc tozela bino mama miziki, tozela bino makambo bokotela, bokomobeta so masolo mosusu mpoka na base bayeba bino neti chroniqueur mpena neti bapeti na so Mike chroniqueur oti teinture na continue, oza joueur te ni star te. Donc famille moko abotamaka suki bongo kote mwa suki jaune, mais leki nde namona ye aza bongo te. Namona leki nde na yaya na ye balaka suki normal ya ndenge famille na bango te. Aza nani? Tosaute page, tosala émission, tobeta masolo na biso. Tobela mpe nanu JB Mpiana, tozomona azalaka, tomona l'unique pays na monde, l'unique pays na monde, nazo mama kabongo, l'unique pays na monde, bastar tokomi confusion, bastar na moto atiaka vernis, omona kati atie eloko ya litoi, akangisi suki, tozoyeba te na ina kaka wana yango akangisi lisuki. Ok, merci. Mais yebake na wenze, yebake na wenze, yebake na wenze, nazoya mama, yebake na wenze. Mbwa avandaka na mesa, na se ya mesa tailleur te po akolia tisi te, akolia singa te. Mbwa préféré avanda pa basala Thomson, bakata mwa nini. Donc faut bovanda pa musique, eza bovanda pasi makambo ya bienza ole, bovanda kote moko boye, bozwa eloko te, me kobeba na kobeba po mbwa azovanda na mesa, mesa tailleur, akokufa te ta kote bomokende. Pourquoi lelo papa chéri tomonaka aza plus encouragé bana baninga lokola Vérité Watana? Tomonaki assistaki na concert na ye, na répétition na ye, tomoni ye wana azali koépauler Ibraton, mais bana oyo ye moko babimi pani lokola bajino, tomonaka encourageaka bango te, ata mwa plus na métier ya bango abakisaka te. Bacameraman baa soki 78 millions na Congo, basala émission internet, mais pourquoi oponi kaka pro? Po aza professionnel, oponi po yebi boulot, et puis bokutani, bosololi bino. Bon, mo maison mère eloba boye kala, vie nanga nso nalobaka so babengi yo nanu te, kondima présent te, toyoka yango. Mais moto attendre main te, yo okema mo ndenge nini na masa na nga ya bogara architecte Patrick Abasu, babo bapale ebele alekaka, asekaka yango amo bien. Frère mosaka wana okima classe, bapele bapale mosuku kota bangala na face ya verdon, malulaka nga maso ayebi bulo elaka ndenge wana. Donc oyo akotendre papa chéri, mais attendre ya censé papa chéri azongisela yo vandi mpa na bino, olingi papa chéri te, ye moko aya koluka. Non, ata oza mwana ya pasteur, oza mwana sango, soki oki église te, sango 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 aza tata leki na miro, ayelo komi no na ndako. Faut que l'église poste mwana bavoisin na mwana pa yebi ke différence ezala. Te, aye moto aye pa na yo ke abandi na TV ye moko nga nayebaka papa chéri ana bapréférence na ye, bobaka le goût le couleur bino moko te, badisitaka sika yango te. Ibrato atali ke veni nakoyemba, nabima veni nakoyemba, bayoka nga naponi vie moko kaka bonani papa chéri anosala bacampagne nde mona télévision sete totale po TV totala totale tatatata papa chéri. Mais comment petit moko abeta chez nga te, bazokumisa nga ebele boye? Non, après abengisi nga na concert, non, nakoya, alingi nga yo mona te. Bandoi na pale okoko mwana na nga, namona mutu na bujala masala nga ya aimé famille Dimosi, bayebi bazaleka Blaise Dimosi, mais lokola azwa nkombo koko koko na nga bina lupango oyo, moto atonga, moto akotonga ndako na bana bakoko na ngai tu aimé mpo aza nkombo na nga esalama. Oki ayebi masala nga, oki le grand staffaire asala staff ebele na pays awa na biso, oki ayebi ke ematonga bafisi Blaise yo zela mpo awa kombo emaza na kombo ya koko, c'est comme ça. Moto nyonso azwi ndoi asepelaka na ndoi wana, opesa ndoi na biloko. Ntango Ibrator Mpiana abi nga kombo na nga Mpiana, Mpiana ya kombo Papa Chéri. Soki Papa Chéri akendaki abatisi yango ye moko. Et puis Ibrator soki olandi provenance na wuta pa Fabregas. Fabregas awuta na Maison Mère. Maison Mère eza Wenge, biso toza Wenge mabe eza wapi? Mokolo namoni petit nanga Clément Kayembe, amuluba makufi wapi? Na ba Congo, oyo faka kufa na Mbujimayi, soki après faka kufa na Mbujimayi. Makufi na ba Congo. Ah eza Congo. Siko ba Djino bayaka to bofongolaka bango porte te to nanu to nanu baya kotoke porte. Babi na yo mpo dinda na ebale fo kende ebale soki okende na fleuve te odinda na fleuve te ata mwana pêcheur Djino ayaka te bango ko bakenda bango babeta masolo ya faux mpo na président na biso à quoi bon baobima ndenge nini natali générique ya petit moko boye petit moko ayaki coiffeur ya tata na chata misine petit moko ayaki danser ya vieux Dolphe Dominguez mais ngiom totangi nkombo na ye ayaki danser ya Dolphe Dominguez coiffeur ya tata na chata misine ayekola ye ayemba na galerie dixel bazwa ye te Alexis Musapi kendo je suis orphelin de père de mère nakomata danser abini koleka na lempera tozwi na danse toforme na chant topesi album ye wana kozwa misine so asala orchestre akoma rebelle na kati ya mouvement or bazwi suspension lelo asali générique na générique afingi papa chéri adimini afingi papa chéri otya makala moto na motu na yo ozocree ozobebisa otya mabaku na vi na yo mpo papa chéri aza papa chéri mpo na yo odimine ye te yo okodimine te salopeta nzoko bokozwa jamais bodimine yango bolatisa mboloko mpo loketo nzoko fo ferme bamboloko ekoke te. Tout le monde a répliqué perte parce que botika na ba blessure intérieure. Blessure intérieure totika oyoki toyi coiffeur okomi chanteur ozuti basi na po okomi na basi na poto bakobenga yo osombi mpe bakar otindi mpe bato na poto mpo na papa chéri oyebi quelque part nzambe atalaka nzambe atalaka ke joy azwi eloko awa pourquoi baofinga ye pourquoi azongisaka te omoni ngai eloko naza na eloko moko naza na qualité moko nabangelaka mokulu namonaka yango na musicien tout kaka pa président oyo qualité moko mokulu aka nango bokofinga bango banda tongo ti yesu akoya barépondre bino te omona bango bazwi mikro bazongisela bino donc qualité wana ebangisaka toza na wengango biso tume biso tozanga yango mpo nga so ofinga na 8 heures juste 8 heures une seconde nabisa cameraman yango aya numero na nga 09 98 12 37 12 soki nakospike babiloko oyo ekobayesa oyo mpo bitumba eza contrat te lokobetinga mbata nazongisa mbata yango na bitumba bazoka kobetaka mbata na tio molangi Ba te parce que bayebi ke bino boza wana ba combattant na bango. Te mais bafingaka bango misu mpe ba leader ba mpe na bato neti biso te momona mwa moni en retard apakoli ba poudre azwi camion ati essence ake finga président na biso président azongisa te eza qualité na bangelaka ba prêtre ya wenge wana donc bref bato wa balongwa bafinga biso yo tala te sunda basi bazise na biso aki doublure ya Blanchard na orchestre ba Sam Chitu ya vieux na Sam Chitu nini ah ya Mbinza ah, orchestre Mbinza mpo ba Blanchard bawuta kombo ekoya oyo baboma mpo basala quartier la te Flash Musica ayaki doublure ya Blanchard ndoyi na ngai na Flash Musica ata TV ya 14 pouces ya mitendo ya Gou asombaka te mais lelo asombi deux parcelles na ipene mpa na biso papa chéri amemi 4 quoi monde oyo Flash Musica ti ekufi ekenda nika sangulu esukaka mbinza kitambe meme kosas commune mais papa chéri amemi 4 quoi monde mabosana yango aleki na TV abito nozwa 5000 francs ya natuni bango natuni yanga bisima 5000 francs yalaka c'est que faut lakisa nga lupango osombaki na 5000 francs nga nasomba ngo ta 74 parce que comment yo ozwa 5000 francs osomi deux parcelles comment ozwa 5000 francs osomba ba jeep donc yebisaka bato batekeli biloko na se ya 5000 francs baluka nga en tout cas kobomba te kobomba ngo te yebisa ngai ozomona donc eza kaka d'une façon ya kokita président na biso mais sikoyo ibrator oyo abénéficie te na 50 francs mokolo te na vie na ye mais akomi minaki non nazoyemba papa chéri bo moto ya bongo toya te moto ya bongo vraimen toya te yango toyaka abénéficie ya 50 francs te mais abénéficie na baopportunité ebele oh, kasi ntango asali yango mpo papa chéri mpa na ye aza bilanga nzambe omoni différence ya bilanga mokili na bilanga nzambe bilanga mokili so oloni pondu mama so okuti madesu fo kima zelaka pondu me bilanga nzambe okolona mabonza obuki libala okolona fidélité kaka okende église ozwi lupango donc ekabwanaka na loi ya récolte na semence eya nango eloko moko oyo tolonaka mpa nzambe yango tozwaka te ozomona ibrator alonaki na bilanga nzambe alonaki na bonne meme papa chéri atali na vie ya motu na vie ya bamasta mingi ya miziki nga aza na monde 21 ans ebele bakuti biso na monde oyo ebele toyebi bango na monde oyo namoni komata le haut na le bas ya bato na monde ya miziki nazosaka misie ebele conseil babukaka pont te soki obuki pont okóma na problème omona bato baa na ngambo kobukaka pont te batelaka pont bebi na vie fo yala mayele nde biso na masta na ngai moni nazozongela kombo mpo nalaka ne air tu architecte patrik abasu babu donc tokoki kobebana toswani makambo tu mai tolongola eloko tokabwana. Wana tolongolaka lokola mbuma bololo na soso. Meme na bolingo bosalaka yango. Bolingo soki okoti bolingo fosala operation ya motema, komi motema monene. Bamosusu soki oyoki olekaka komi amoni neti mbwa na lupango, mbwa na lupango ata olati veste atala mbwa asekaka ndenge abata bita ta pacheli malengo. Ye mtu ayibaki madeso bazotuna. Ye mtu ayibaki chemise oyo. Tala oyo mbwa asekaka na tala boya. Donc nyonso ezokufela ye. Ya ba Kongo balobaka mafula kumbundu, bamona mbwa mafula kumbundu. Donc mbwa amonaka mbwa ebi miyibi ya pale bia babula pale babula te me bangandele. Donc ngandela mongando bina mbwa bila boucher bakisangani wana. Ayebi ayaka 3 heures asotaka mire préservatif oyo ya ye basalelaki olobi na kikoso azoyebi me atala ne kaka. Donc biso komaka compagnie tala na miso. Donc babiloko mosusu fosalaka non problème soki na na solution ke na séparation. Otalelaki bien na vieux akwa bolonga mabe na ye. Vieux moto asalanga, vieux moto afulanga mama biso tout. Toya BCBG ne loti. Oyo ya BCBG na voiture na ye nayebi te akota mouvement BCBG ayeki ata na kimbamba bazotindika ata voiture sa monte oka bosa yemba aza te. Moto ata na cerceau cerceau atie nzete nto naomema kala kwa bana mike aza te. D'ailleurs soki olandi biso te tokota wana moins de 5 caleçon mais lelo bakoza ba séparation ya mingi ezalaka ni omona mosala oyo abandi ofinga babeteli biso tokota BCBG ba moins de 5 caleçon. Toyeba mikonzi ya mboka, tokota BCBG lokola bakonzi ya mboka. Otali pantalon moko ekauka, olati liputa ozozela ekauka lokola chef coutumier. Mais lelo tomona bavalise omona suka nango omanke nyonso mokolo lokola bino baloba vérité te tekanga nalobalaka mpo nga si nasambwa na nga. Biso tosambwa, moto azoka na gilete abanga ne pota manzaka te. Biso tosambwa, bofinga biso bapede, bofinga biso bamikalo nazo na tante nasala wana bongisa soki eye nalobi nanga kaka. Et puis soki osepe te etali yo, nga alobi kaka. Papi Monkoto balobi abonnez-vous massivement, massivement, massivement bilenge ya boye kaka na Les Amis TV DNP balobi plus 244 yawe yango wana big dédicace à toi. Lelo mpe komomona olati mwa fila boye banda na ketch mwa ketch ya fila nini na fila ti chapeau ya fila mpona toza pa papa chéri mama kende pa sora mbemba kota pa sora mbemba ero olia koko molai na selema loka micro tige kende pa rajakula ero luketo kobuka lo na kingasani kuna suka na 8600 phase akobiso na phase mikael jason atikaki okokufa me papa papa chéri toza l'aise ovanda bomasa no etalo neti architecte azobenga deja bien ngombango ebeli te boke bole bokoti na jeep ozomona ozovivre mpo oza pa binadama mama tuna bato babeta DVD loterie une année fozela résultat ata abeli kosukosu apamba omona abakisi makasa mapela abaki mbime nzo ya kotambola mpo abika kaka azala résultat après une année. Mais biso 10 minutes papa chéri azwi lo visa États-Unis afuteli yo nyonso na go pass orchestre mo bakanga bango mpona go pass na aéroport ya Njili bamasta Njili bafuteli bamise go pass oyo ya $60 go pass ya $60 go pass ba $60 bafuteli yango bato. Mais papa chéri afuta so tina go pass mais lobi nango kaka akomi mabe. Tolobela nanu ba de match. Bamusicien mama tolobela nanu tozonga otumbolinga bamusicien baza lokola bolingo omoni toza na bolingo lelo so toza na bolingo ngai na yo naza bien nyonso ozokule bien likolo ya pont so tokaboni kaka bozwi nga okomisi nga leka satana naotanga misuni na nzungu nakoma docteur na mesoko tia motakala nakosa koza bien mpona bagenou donc onokoselanga makambo nyonso mokili. Bamusicien baza yango na bamisien te ebele balongwa lelo bazongi nango mpa na biso. Nga namoni masta na nga nalingaka mingi Shai Ibuba, grand, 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 grand chanteur ayaki na concert 155 évité yemba nzembo moko bayembi 12 chanson ndenge ayembaka kala abenga bamisie so zonga zonga ayembi 12 donc ayembi ndenge azalaka kala Shai orchestre na yo nzete bamataki yango bakitelaka yango so moto nzete omati na nzete mbango na nzete mbango so moto amati na nzete akiti na mire seke mire ekangama pembe na nzete. Alors so musique eza nzete ekabwana na mire mosika nzete bomataki yango bokita biso yaka na yo yaka oyembaka na yo. Donc nga namonaka nga kwa bo lelo longwe mpo lobi ofingi président lobi osala effort bozonga na sous bien mpo na nini. Ngai na petite sœur na nga moko boye ya famille banda bunda mobali pamba pamba soki omona bato ya palais bake kokota bitumbango bayokama yo mosaka okendaka te mpo ngai moko balunga baboyana na ye bobenga soki eza kaka toke kotela bango mpo bazonga na kala nabona yoka soni lobi na nzela le jour bazomela décision soki tozoboyana bobenga mpe toke bunda soki eza lokola tokende bunda mpo bazonganaka ngai na kokendanga te epo balingi banda kozonga na bango enzoka alingi nanga mode d'emploi ya bolingo na bango babolingo mosusu eza fuka ndenge moko mpe kaka na musique babolingo kabongo na balove eza bandenge ebele. Ngai na vie na ngai mwa aza na mikili na mwasi banda kutana libanga fa abeteka libanga so bakuti fa bambe libanga oke wuti wapi momi na namona yango gu moko vie na ngai nabenga mwasi na libanga na tole soko mpe na momi so momi kaka libanga deux fois tole libanga abikaka Papi ya libanda omonaka abimi. Donc eza ndenge na ndenge bayalaka. Musicien baza bongo, bamusicien 99 pourcent virgule 9 ya bamusicien ebele babenga bamusicien simple, bamusicien simple. 99 % ya monde na biso tozaka baingrat na benga ingratitude nde primaka. Ok, eza faux quelque part. Bible bana biso bébé, quelque part Bible bana biso, même la nature, même la nature ne vous enseigne-t-il pas? Quelque part Bible bana biso yango, même mokili fe te ya biso, mokili fe te ya biso. Baprésident na biso baza na baleki na bango ebele, bacousin na bango ebele, bakembaka mpe saso bana bakote mo. Me yo cousin te apesa baopportunité ebele, edenga calcul nini? Lelo nga mosaka na kosala, natoka biloko place moko na couple présidentiel na lupangu na bango, edenga na kokota nanu te. Naka expliquer nini? Kobongisa courant mpo nasalaki électricité, na kokota te mpona mpe munde ekufaka nango susu te. Bon, na kokota te, mais na mariage na couple présidentiel batoki, nga mpe natoki na ndenge nini? Quel, par quel bateau magique ongo na kotoka biloko na couple présidentiel? Par quel bateau magique oyaka mpena ozotambola, ba gouverneur de la ville amoni mpena azokota, apesi yo mbote na nkombo na yo, petit nanga Mosaka? Boni bavie Evariste Bosha, baprofesseur makasi bongo, abengo na nkombo to tobeta na fete ya bakonzi po kitambo ekoti ascenseur, bana kitambo ascenseur ekoti na commune na biso, to to sale wana. Professeur, avec tout le respect nazopesa ye, professeur Njoli oasalisa mpena élection na pays oyo, oye mpena kopesa bonsoir professeur. Ah, Mosaka, petit nanga Blanchard, ndenge professeur te batakilo bon babengo na nkombo mpo oza pa papa chéri. Omoni ndeke moko ya moke atambolaka lio na mokongo, soli alemboloko atikelaka ye, ye mutu afunda bamboloko te. Mona matiki vie babate mutu abate na bujala, mais namoni pakasa kota yolo vie landaka nga kaka vie landaka ngai yango mboloko kaka liaka mai po ye moko koboma mboloko te. Lio mpe soki ale atikelaka ye po ye mutu ayebisaka ye mpa bamboloko baza, et puis alukaka ye basili. Nalobake bozwa image, bobomba bango. Moto na mifingaka nga moko déjà, bafinga nga na mifingi nga moko. Nabiki nazalaki électricien, nabongisi réchaud, pondu ebeli, fufu ebeli te, balandi baboti nga mbongo. Mais lelo nakoma kozwa oyo nazwako mpo naza pa binadama. Bozongisi ngaka eloko ekofinga nga moko, ekofinga nga. Obi makambo oyo kisimbi amonanaki talatala, bombo na sa motema na ye apakolaka poudre mpo apakola. Me makambo kitalatala eyebisa kisimbi, kisimbi alibeta yango te ti lelo. Afetati azoseka, mais kitalatala ebisaki no nga mpe nabokoloba makambo kitalatala ebisaki kisimbi, ye moko aya oloba ngo. Donc nabo un jour makambo oyo nazosala ezongelela nga wana. Nakosala eloko nalobaka na proverbe: batimoli libulu mibale mpona motu moko. Soki batimoli libulu mibale mpona motu moko, bobanga te, seke moto ya mibale azoya, mpo libulu yaka mpona motu moko. Soki batimoli libulu mibale mpona motu moko, bobanga te, moto ya mibale azoya. Nayebi nde nazo bato banomanke ka baprésident, bato banosala bongo, ezobomela bato cope, ezobarele bato cope. Baprésident batala boyaka kaka boye ti na avec baparole moko flatteuse, ekomaka lisolo ekobole renard. Tokasaki mamoto esuka na fable de la Fontaine, nzoki ezokoma ntina vie na biso. Bayaka kaka bon, atendeka bino te, tatolinganaka. Yo nosala neti yo moto olanda, olanda Eva, nga mpe nanosala neti ngai nalanda Dan, mpo bango bayaka na mokili, bato bazalaka te mwa malamu nini. Tomona wana balove momiso oyo aye premier jour, osomela sécurité na melaka eloko te, mai mwasi amelaka eloko te, na koka amelaka te, mai amelaka te, biere amelaka te, opesa transport te, nayi na transport nanga. Or mwasi so osenga eloko te, kosepela te. Mokolo ya losengo akosenga na baretard, asengaka te. Wana oluka mome pecho, pecho pesaka congélateur, obi nazoluka moko ya kermesse, ape chemise yange epasukaki, obi mwana biso azobela. Neti soki okepa famille ya mwasi, okuti mwana moko azolela, komeka otuni ntina azolela te, okofuta niongo. Kasi basobi biloko neti basobi biloko ne naoluki mwa kwanga, omona osombi, kotuna moto esombisi yo. Tozoyela nanu ba de match babi ba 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 banani na bino, bafani na bino bazoréclame ti sikoyo, balobi ya baninga kuta ezobima, ebimi, ya bino ezozwa temps ezobima te. Likambo yango ezali biloko ya mwasi, biloko tuna pale na mama ndenge moko te. Ndenge ozolambela ngombe, calcule mpo tiango na madesu, na madesu tokisa mai wana, kitisa edi, sala sauce. Mais na biloko fo banga, mpo so osala erreur na ngombe, komeli bato bakofinga. Eya biloko te neti ke bobandela bangombe na bapalais yaka na babisi encore te, ata na congélateur mosala neti botika mesure oyo bamadesu wana, bobwaki yango, bosoki mosusu. Nga sala erreur wana, maki lelo mna motu falamba mosaka mpe lamba nayebi nanga kolamba te. Tour na yo c'est wana mavuzi mambu Blanchard natokisi madesu to madesu etoki, nazwi mai wana, bwaki nzoka abwaka mai wana te, gu nyonso kaka na mai wana. Nazwi mai ya sika na ti madesu ebeli gu nango, supu mpe gu nango, bato bakinelanga ngo. Nga mpe nasi banyoka no oyo aboyi kolia, atikela baninga, nazosoka kaka bongo. Ozomona, donc faut biloko tolemama ndenge moko te, biloko to baprépare yango ndenge moko te. Papa chéri aza na Crème ya Congo ya kanga. Moto totanga na classe ba biso vie et se répartit na trois étapes. Ba clergé, ba petit peuple, ba clergé na ba noble. Aïe aïe. Ba petit peuple ba pacheli. Ba clergé ba biso to luka luka moi mille fois ba noble ba vie oyo ka wana. Zobule bata mbongo wana. Alors, siko papa chéri asala bon pona trois catégories wana. Asala bon te pona classe moko. Ya omoni ye aza leader ya générique te. Générique eza lokola oyo tobengaka ti te te mais ti. Jamais père a bien akoma na bana ne akolinga bana ne bakanga nzala pona ti. Faut ya repas consistant, soso, fufu, madesu, ngombe, biloko mwa bon. Papa chéri se focalisaka na générique te. Po grand kala atikeli biso générique te, papa tabula atikeli biso générique te, papa luma atikeli biso générique te, batikeli biso ba chanson. Alors ye asalaka nzembo nano. Générique eza biloko ya ba animateur. Il faut atala eloko nini osala pona kilo. Aza différent na ba leader ebele. Ba leader mpe ebele bamisa ba album, otoyoka susu bazongi ba studio. Soki mokuti moto alia pakasa na ngombe na fufu, omoni na kwa suma soki lipa na mateka, seka atondi. Atondi te po lipa na mateka eza dessert te. Bo rassurer ba fan ke ebimaka na mingi te. Ba kolala kolamuka, kolala kolamuka. Ta bato babwaka générique ya bwaka Izadio, ta bato babwaka générique ya bwaka correction. Aza l'unique artiste aza na studio na lupango, ata aza na sous-vêtement, ata aza na coupe, coupe de chambre. Akokataka piscine na ye akoti studio, afutaka ticket te po kende studio. Ya koyemba ta tolo pamba na studio po eza na kati ya lupango na ye. Ana super instrument. Ebele tomonaka bango na bien yebisaka compressor abombelaka ba drum parce que drum ekatani ya biso eloko ya te toya na tout na palais. Donc kolala kolamuka, kolala kolamuka, soki oza na biloko ebele oloko aso nzala te. Remarque yango, mokosi kota na palais, zwa biloko tia biloko na cuisine ya kobomba ya kolia, omona koyoka nzala te. Biloko ya kolia eza lokola fimbo ebenganaka nzala. Biloko ya kolia na mbongo, mbongo ebenga mbongo nde kutu elakisaka mbongo, ekomisaka ti ekorigaka biloko. Zwa lare yo mpe na commune matantine yo oza na kalamu no, zwa lare onomona neti primisa kalamu ondire inter eleki yango oyo eutaka compagnie moko. Zwa mbongo onomona neti Thomson na yolo ondire yaka bien te komi e Brigitte nazalaka na kinkole ko or Thomson akotaki fleuve moko, mozomona neti ya kinkole eleki ya yolo po mbongo. Mbongo emonisaka bafaute ya biloko oyo mapene. Chemise oyo kitoko bobengaka wani soki friti, soki chemise ba biloko ya basi te, blouse omona neti blouse ondire komi oyo omonaki na inter yango wana, omona pa Kim Kardashian yango wana oyo ezaka sika. Donc mbongo eza encre correcteur, elakisaka bafaute ya biloko na oyo eza malamu. Na State, na Dallas, natali bazobuka Prince, nalekaki Prince wana na ntongo, baobuka wana 12 heures. Batuneli ngai na bato babi yange, I'm speak English little, nalobaka moke moke. Natuni babino, d'après baexpert batali bato après chaussée wana, batali après 6 mois fissure esalema na Prince wana na makadame wana après 6 mois. Ngabi eh, après 6 mois babuki yango lelo me baya na Delvo, na Delvo mpe babalabala ekamwa, omona babalabala ekamwa mpena tolekaka na biso yango boleki pembeni na Delvo, babalabala ekamwa ezali kota mateni te, balabala ezokamwa epuis ezokondira kokamwa, ezokamwa mpe kaka omona biso mosalaka neti bon tobokela yango fulu, bakomi yango fulu ti tozi mpona fulu. Pourquoi bino na BCBG botiyaka bafan na bino basentiment bokoza peut en plein concert, bobeti nzembo, bato babini babini, bato baozela ebima boye, ezwa temps mpo ebima, pourquoi? Te, tomesanisaka bato biloko na concert mpo mokolo ekobima ezala mopaya te mpa na bango. Neti lelo nzoto mabibi makolo crampe ekangi monde entier, yaka mpe bongo biloko ya kano elambama ebele te, yosi fumbu elambama nde mona matembele. Biloko oyo eyaka gu balambaka mokie po etika tuna posa. Biloko ya gu balambaka mokie po etika tuna posa, balambaka yango ebele te. Nde balambaka, basomba fumbu na pale, nde basomba ngombe eza différent, nde batya matembele, nde bakotya madesu. Biso obetaka biloko ya gu, kopesa yango bato ebele te. Mais lelo bafanatique ya Papa Chéri bazoconsommer Papa Chéri pas avec modération, bakonsommer Papa Chéri avec excès de table. Donc bazolia ye, bazolia kaka bilengini, bazolemba te. Tobeta ba 5 concert na 3 journée ya salon, tobeta ba 6 concert na 2 jours, tozobeta 220 concert na vacance oyo nyonso tobetaka pour t'enrichir davantage. Tozongeli répétition mercredi, jeudi kaka semaine passée tokancelaki baséance répétitif na biso mpo toza na concert mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, orchestre bon. On a travaillé comme des petits robots, totikeli bango babeta, bazobeta mpe kaka te. Bango moko Papa Chéri comme ça, baleader ebele oyo baétranger na mboka baya kobetaka après 3 mois libaya. Soki azwa chance ya Gombe wana, mokolo azwi chance ya Gombe, azwi photo akulela, atali yango ale bambi na pano. Or biso toaliniki orchestre répétaka na Gombe na Baoba, tobetaka dimanche nyonso na Ribei na Gombe, ndako na biso ya Boimunda oyeba pa jipe no ezali oya ndako na biso Gombe koma pale na biso oyo Gombe na Congo. Lelo moto ayebi eza Zénith, Olympia, Bercy ya Congo po betaka kuna po bandima. Combien fois babeta kuna, basala barépétition ebele ebele, biso te. Bakota mosusu bamaki, mais biso te. Omoi te ke bozo rendre un peu service mabe mpona bato peut-être baza makoki te ya koparticiper na baconcert oyo, peut-être bazela so lokwa bobwaki mwa nini na bino, basomba, baconsommer yango très à l'aise à la maison. Mosali parole, baparole contradictoire. Bato bana makoki ya koya concert te, bana makoki ya kosomba disque ndenge nini? Non, soki moto asombaka deya disque, oya mpe kaka concert. Baconcert surtout ya cher te. Tobeta mpe concert mosusu mpe ba 10 $ ezali. Tobeta mpe na cité to tobeta na métro na Bandalungwa. Métro mpo mpa na biso eza vintage na biso, vintage. Baaméricain bayebi, bato balobaka anglais bayebi vintage. Eza biloko ya kala oyo ya kilo, biloko ya kala ya kilo, biloko kaka ya kala te, mais ya kilo. Omoni kaka oza na neti bayoshi, baVersace. Versace oyo série ye mo papa azalaki, lelo ekomi ebimi, ekomi cher ya liwa koleka kutu baDonatelle yo mwana asali, parce que ekomi vintage, ekomi eloko ya kala, mais eza kilo. Na mikili ya bo, biloko ya kala ekomaka cher. Otalaka bavente oza cher na Poto, bazo bakare moko boye, baNapoléon batambola nango. Lelo na France, jo moko amonanaki na signature ya Léonard de Vinci, azwi 1 million. Signature kaka, signa kaka 1 million, mpo emonanaka te, eza vintage. Vintage eza eloko ya kala mais ya kilo, d'après baanglais, vintage. Alors biso torandaka bafanatike na biso mpasi te, service difficile te. Papa Chéri akosala de ye moko te, azala chanteur, azala producteur. Ye aza cantine. Cantine abikaka mosala moko, mema mai. Cantine soko mema mabanga, asala komi na chantier to na zelo. Fo tali bien service atoboki. Papa Chéri, soko obengisi ye na pa na bino na Bandal, na Kisenso, na Yolo, tobeta partout. Soki orespecte kaka bacritérium na ye, ndenge alingaka bacritère na ye, akobeta. Babengaka biso partout, tobetaka, tobetaka mpe baconcert en plein air, babengaka biso partout. Mais soki olingi eloko no, fo sala effort. Soki moto alingi yo, mobali alingi yo, osala effort, alobomba biloko ndambo ndambo ya kobala yo po alingi yo. Alors soki olingi Papa Chéri, fo ya kofuta mwa 1000 francs mpo tolwaka, mpo tofuta bataxe ya leta, toala makambo ebele tofutaka mpa tobetaka wana. Mpo biso tobeti te, fo futa mokolo mbongo, nozongisa mbongo ne ye mpe afuta biso. Toza mpe na bato tolesaka na palais, toya mpe biso mofu tolia. Donc fo so effort. Lokola olingi Papa Chéri, futa, futa concert, yaka concert, ofuti, okoti. C'est comme ça jango etambolaka. Pourquoi en ebele boye sans sortie officielle? Je crois bosali 6 ans ou 7 ans sans sortie officielle. Bovandi baton ebele boye, pourquoi? Ngam nalobango te mpe ya son âme emenea alobango na Congo, osala 5 ans sans album, bayoka yo. Foyala Papa Chéri. Et puis Papa Chéri mutu abanda makambo oyo te. Ezalaka yaka kotala force ya artiste, eza mama kotala force ya artiste. Ve na biso Frank Lasane, nkombo na oyebi yango te, mpo soyele bien koya na bulo na biso. Frank Lasane, même cameraman akoyeba nkombo wana pe te. Frank Lasane, grand chanteur intello na Congo oyo alobisa chanson après 10 ans, mais nzembo nano osala succès décennie wana nyonso. Mais so nayebi nzembo na ye, omoni oyebi nzembo na ye, yoka nzembo na ye, bakanga ti lelo etikala esilaka te. Laisse tomber, laisse tomber banzela wana, laisse tomber, laisse tomber banzela wana. Nasala nzembo 10 ans ya na Cheke Lola Bogara, OK Jazz depuis la bato bayebi tout le temps, à part ve Joe na compliqué na beauté. Ve Cheke Lola adaya mpe Frank nasala sa nzembo après 10 ans. Bave Gérard Madiata oyemba "Le Zaïre, c'est mon pays", ayemba ba "Yaka nokinoki ye moninga na nzela ya salongo". Ve Madiata nasala chanson après 8 ans, après 7 ans. Grand chanteur eza te moto akozala bilamba ebele eyebi olata, mais ozala bapièce nde elobi koyebi olata. Koya bilamba ebele eyebi olata te, eza neti toloba nini? Mama Tombola ayaka soki na 400 tricot na ballon na ye, est ce que aleki na olata? Ozomona komisa biloko ebele eza te. Oyebi, totalaka qualité que quantité. Eza lokola nakuti jo molia pundu na biso, masa moko na baese aolia fufu monene ndenge pepe kale. Tala kifunda pondu, et puis asisi atundi bikedi parce que meilleur lelo aponi mo nyonso manyoko. D'après bato bakolia ya kolia babiso, non, bata gastronomie babiso kosali baventure oleka eloko moko. Blanchard Mosaka te, bapeno yango bowelaka nini? Aken piano, aken kuna Mosaka amataka, akitaki, akitaki, awelaki, asalaki, bowelaka nini? Wana ozoluka kokotisa ye awa na masolo ya kitoko po ayebana. Ozoluka kokotisa na masolo ya kitoko po ayebana. Ekomi makizembe kopiana, yakoma président na ngai nakowela na ye te. Ezoluka kocompare nie na lipa oyo tuna nini bakomela ti. Alors ozobule, faut pas comparer les incomparables. Masolo biso kitoko. Bongo voisin, fo nayeba bato nyonso. Yo oyebi bato nyonso bayaka Yolo, boyebisaka na Yolo, vieux aza face mwana Yolo, toyebi ye. Non, ye bango bapeti baluka bayebana na bakombo na biso. Ye boya pa nesi asepeli baloko basatan na Bible. Omona koma mukuna batia yango te, koma seka te, bati te, bati koma Satan di Genèse Apocalypse. Mais yoka soki nde balobelaka Satan, kolinge te, moyibi, aventurier, abombaka, asalaka boye. Donc bango balaka ba Satan, bakota na Bible na sens ya faux. Mama nga bangaka Noé. Nga bangaka biso to ba Noé, na bangaka Noé. Namona Nzambe atianga na esprit, nga bangaka Noé. Noé, eh aleka na IBTP te na ba architecte Patrick, na ba architecte Patrick Abaso ba batanga na ba Noé, na ba Noé te, batanga na ba architecte te. Mais Noé asala bazwa mesurage ya bato, asala exactitude yani exact, eza ba mesure exacte ndenge moko na bato ya lelo. Noé, Noé aza moto Nzambe adotaki ye na intelligence moko divine impossible. Ayebaki sexe ya ngungi na ya fourmi. Yo nde oza soki banzinzi azoleka biso ye amosi to mobali oyeba. Mais Noé balinzi banyama misu batrompa ye mpo mona misele te baye ya ba PD ati mibali mibali abi te yo kota ye ake mpo tozokufa kaka nzumbu lokobola lonzi bana ya loye mbangu mbangu omona mina ba ngungi ya ba lesbienne baye bakota bi te yo kota. Noe fo banga bato ya bongo. Biso 21 nasilaka te, naza kaka boye, naza bamasa mosusu site mosusu yaka kofinga na kofinga biso bolongi kofinga mobotala yango eza te kofinga bayebi nango bulo te. So te nde miso basala ebie kaka kuna kofinga kaka yango. So omoni alibite moko motya bi botinda alibite tiaka bi te alibite motya bi match wati bosu na te botala yango te. Koma yo oza sanso yambaka bato yo moko yami yaba yambaka yo moko yo asanse fo yambaka yo yambinga te. Mais bango mona site yango bayambaka bango moko parce que bato tu bakima bango wenze yango ekangama nango wenze etula nango nana kosomba yango mawa trop. Donc beta masolo bete beta masolo soit bien. Donc basusu balukaka gaz afulama ayebana. Bon, totalaka bango kaka bana succès, bana succès mokie baodie loin te. Na proverbe tolobaka nini mpona plan wana? Ekoya il faut yeba boulot, il faut yeba boulot mpo balinga yo. Soki oyebi boulot te, ozala mpasi. Omoni nzoko tano bakumisa minu na ye yaka pembe makasi, akoma banga kolela yango. Po soki aleli yango, brosse ada ya molai bona basala te. Faut rapide na boulot tosalaka. Monoko mobomi, monoko mobikisi. La mort et la vie est au pouvoir de la langue. Kaka na monoko na so baoyino na monoko na so baolinga yo. Préservatif ya be mpona basi na bajo mpe ebikisaka biso. Mais soki olingi fille moko sikoyo, jo moko alingi sikoyo abiso tike na pharmacie so ba préservatif, oboya ye. Oyunka lelo lelo ata sombeli yo te, momonaka aza mobolo otali ba qualification. So asombeli yo te, awana mpe mama ya yo te. Boyango mpenza pantalon te, olata yango ke bandal mpo olata fo yaka na motu. Donc omoni deya moins sérieux. Bebele basala bulo bongo, makambo aloba azobima kaka kote, aoke kaka kote. Babi Blanchard Mosaka, ozokufa kala mingi te. Liwa na yo eza pembeni, ozokufa kala mingi te. Toki JF Ifongo azoloba, alobi yo liwa na eza pembeni, ozokufa kala mingi te. Ye aza faux pasteur na quartier la te, azwakisa makaku kobina kosote sote. Ntango te Brazzaville wana asala vocal ni akomi kutu oyo lelo ndike koko ya oyo ayaki na santerre abebi anapakola sepso soki ambi abebi mabe ti fotala ye. Et puis na poto ozocoke chemise ya liputa na patala tisi et puis atelemi difu ezobima te seka acoka na gene alataka gene na mwasi na ye na nimisi acoka na sous-vêtement acoka na gene gf donc lukuta. Ayebi ye prophétie ne rataka te, apesaki prophétie na wenge kwa tomoni moni production pe ye wana. Atatonaka omoni lelo na Congo nakoloba boye, Nzambe aza Nzambe exactitude. Nzambe atatonaka te, ye atatonaka. Bon, admettons na bi lelo boye nde toza wa bato to balingi na bani bana ntongo awa, moto ale saucisson aza te. Ekoya mpe ya solo mpo toa na Congo so moto babayi mpe saucisson, moto alele saucisson aza te. Mpe tie mpe atalanga boye so machine yango le boudin te ya so. Et puis nakosi te ni maki nakokita kuti na maki ata nakiti ke non ata carapace ya maki ko ya pamba asimbi nango te. Nakosi te lelo na Kongo bato bango lia boudin oyo neti okata fumbwa na boudin moko ozolia gwa lipa lipa eleki na gugu na akotaka Shoprite na ntongo asomba saucisson. Tolekaka totema molongo mapati alors ozobule na bape pacheli alene saucisson te pacheli malenga ale nakosi te. Et puis 12 heures elekaki aza wapi akelia ayaki banda 11 9 heures ale wapi. Bon, sikoyo omoni na tatone mais ekoki mpa kobala ngai ya solo nakobala magie na nga. Tous les filles qui sent bana problème ya bas-ventre eza ya solo parce que kuna mingi bawese ezalaka ya libulu ya balinza nido ya kala bakotia direct bi oyo osema soko ovandi umeli na kosala yango masala mo chroniqueur alaka nango so umeli na kovanda eza baquartier périphérique. Nazoloba na ndenge mabe te, toilette ya bongo napesi exemple bato bana batoilette ya bongo. So umeli na toilette ya bongo oya makasi na mavelo mpo yaka soki otiki plango fo okima otiki fo ososani. So umeli na lopango 7 mois champion velo obimi Edi Merkis champion velo na 1974 moto afuta batoilette ya bongo fo ya makasi na mavelo. Mpo yaka fo sema su rideau, ba rideau mingi ya mwa liputa ya na bino. Donc ka ta a ta ta a ta ta donc mingi mingi yaka. Mwana futa kama moto wana futa lupango wana na mwasi bamemaka velo na mama futa amemaka velo nzoka toilette ekomisi ye cycliste. Ah, normalement yaka ni bongo. Soki Jeff aza makasi na bongo ata te makolo na batoilette ya bongo nakende yango na poto akomi prophétise nango ye akola na batoilette ya libulu yango mona jf na velo moto akoleka aza te akola wesa direct bi ca tu tu ca wesa soko owumeli soki bomema veto makasi na kokanga mikate mpo ya neti ozwi mikate otina fo swa fo okimaka wapi tutu lukuta lukuta swa mwasi na kwisi omoni bajonas ya kala bango wana so bayalaki sera nzambe ya sera jésus me batya bango na kati ya mbisi neti jef na bapawapiti nzambe akotya bango na ngolo so nakangi bangolo ya bongo bakobika te nani akoboma bango avant te ya nzanga lokuta beaucoup nzambe abaki beaucoup bakoprophétise na jésus beaucoup baprophétise na kombo nde bakozala ye te baza mpe miracle ekoleka ye me na suka sango éloignez-vous de moi race du serpent. Bango baza ba race ya serpent. Normalement vraiment ça l'église oyo tolobaka na bakongo bundu dia congo, donc l'église du serpent, parce que l'église du serpent bato bateyaka bavipere, bacobra, bamuchopi, ozobule balicro baye na prophétie moko boye ya kokanga bato. Oyo baprophétie yango bakangaka baprêtre, bakangaka bato bana gaz, papa chéri, président Wera, Mosaka, Sankara. Pourquoi balobeli Rajakula te to nani vie na ngai obela bamama bibembe vie na ngai Chaka Congo? Pourquoi bapesi prophétie ya Chaka Congo te? Otali liboko ya JF, tala liboko ya JF, tala liboko monene nazola ce soir ye na nécropole 4 pas libulu etondi ya kosala na nécropole, ya kosala na nécropole. Olio nioka makano na poto osala eloko te, kocoka bachemise ya liputa na bakaleson yaka na yo awa. Ngai nalandaka bango te na kipe mpe prophétie yango epola nango na kipaka pango te mpo baza batatonaka, batatonaka baloba mamba solo. Bible bible ya chercher premièrement le royaume de ciel, le reste oyo après. Bateya sono eloba Nzambe, toluka tokende bokenza likolo, batika te so mamba likolo. Tout homme est mortel, même bango bakufa na bango. Jésus kutu azo incarné divinité na nzoto, akufa 3 jours pour la pense soki eza passage obligé. Bongo biso obi liwa Lazare mibale batiango na Bible te point bato babengaka vie oyo tolela tro te, asekwaka na ye nzoka akokende ma lokola nazoleka na video ya lupango ya ba-vf amonaki odaye na video, tozalaka rediffusion, toza na problème. Yeba odaye na ye, adaye na ye alibanda te, alibanga te. Tout homme est mortel, or aza homme akufa. Mais kama Jésus alobaki oyo alinga boma église nanga akufa vanga nga so nakufa lundi, ye bakufa dimanche. Eza loi. Blanchard Mosaka, député provincial, député national, hein? Provincial. Député provincial Blanchard Mosaka. Sentiment ezali kozala okoma député mpo mona peut-être babino mosusu bapostule mpo ebotya maboko to nini? Boyo mona maternité moko ebotaka badéputé na baprésident ke maternité oyo vie Tshisekedi abotamaka awa, maternité oyo Joseph président biso Kabila abotamaka awa, maternité Lumumba abotamaka awa, maternité oyo Kasavubu abotama eza te. Kaka bacourage bana bapapa na bango na mama na bango, bacourage batangi baciki barespecte bacritérium seigneur sengi bacili ba bacongolais o nga mpo kutu na désiste mpo baévalue président na nga Patrick Bolonia. Natiki na nga parce que moto apesaki ngai projet de société nazwaki ya ye, ateyi ngai, nasepeli nango, ngai nasala commune na ngai. Ata baboyi ye, bainvalide ngai mpe natiki na nga. Mais soki nazalaki na ngai nasala parce que bato batente moto ebotisa bakonzi, bato ba bacourage. Mama enseignant, maître école primaire, atangi na école normale na Boma, papa Kasavu badija mboko te, bapapa balia quatre fois te. Tala lelo kutu toso bamodele te mpo lari yaso mingi na pays te. Ozomona lelo mpo mwana azala mokonzi fo taso atangaka baekole ya bien. Kala na kopesa exemple ya famille moko simple, bazwango na ndenge mabe te, eza na titre d'exemple. Famille Sakombi, papa ya papa Sakombi Inongolo, papa ya papa Sakombi, papa na Molendo Sakombi, papa na pakoko na ya bamolendo Sakombi, le vrai, le véritable, le vrai Sakombi. Papa ifiki aki pêcheur na fleuve kaka na bambisi koteka koteka, abimisi procureur de la République ya na Sakombi na mboka oyo, abimisi moto abimi 12 fois ministre Sakombi na mboka oyo, moto abimi 10 fois PDG Sakombi na mboka oyo. Lelo oliaka basomela Sakombi ya loso, somela Sakombi ya madesu, parce que moto alobaki boteka biloko mosusu na bakopo mpo congolais tu azala na accès facile alia olie, boteka wana basaki yango baimmortalise komona na Sakombi. Mais koko na ye ayaki pêcheur, lelo ministre ya EPSP, papa ne enseignant. Ozomona, mais lelo tozosuna masolo ya bongo te. Mpo mbongo ya susu te, pêcheur abisaka mwana mema filo boka kotaki nsuka. Donc olati na mwana classe, maso na mbongo afuta mwana classe te, akomonisaka mwana ekolaka ya pêche. Maçon akomonisaka mwana ekolaka ya maçon mpo lare eza te. Mo ba idée biloko ndenge naloba na ba hémicycle yango wana. Biloko nano otemela assemblée provinciale kotemela yango wana kino bafuta ba père bien. Lelo toza na phénomène ujana. Ujana baza ba exclus, bato baza exclus éducation. Bana mike 12 ans, 14 ans, akokende na bar. Nga mpa na nga kutu soki okanga, bakokanga nde oyo avandi na ujana mpo ye moto aza majeur, ye moto ayene wana. Ozomona mbiso alula kolia pambu, bakutana na pêcheur. Alors yo lokola yo moto ofavorise ujana oyene na bar, moto akokanga bien wana. Lelo ba ujana tobebisi bango. Mais l'État congolais a stoppé phénomène. Mais tozelaki na fleur yango ya makasi, tostoppe yango, mais komi batikali bazemi. Bazemi wana l'État kolongola yango. Bazemi wana l'État kobokola yango, ebele bazemi na bazemi. Namoni biso na bazemi ba ujana yango. Lelo ba ujana ti donc lelo lelo soki bozoba te mpa na nga ujana na naozongo ke non, tozoboma phénomène minaire, tozoba te toboma minaire ekufi. Po ujana la plupart ba minaire, donc lelo tina minaire esili. Lelo minaire okonte su na virginité te, aza su vierge te, ba minaire ebele. Lelo ba ujana to bato baye comprendre ke totiki bango na ndenge nini, totiki bango kaka ndako etage moto ya likolo, ndako ya se baza babebi. Ozomona bapeti mona bakomi na ndako ya likolo, bebe tshana na se, papa weni. Donc moto akala na se likolo bakomi bien. Or tobomi kombo minaire neti g bobengi yango ujana, mais tobomi kombo minaire. Bato baza inscrit na éducation, baza à part ba ujana, bazali oyo bana babenga bashege, lelo bakoma bakuluna, baza inscrit na éducation. Oyo éducation eza de base ya, eza base ya vie ya motu. Ba éducation ezalaka ba 4 sortes, ba 3 sortes. Na tozwaka éducation de base na famille, tokende na classe tozwa éducation scolastique ya classe école, oyo tozwaka bamaître bateyaka biso boyala bien na bato. Tokende na libanda tozwa éducation diffuse mpo ebebisaka motu, yango nde pa moto abebelaka rapide. Donc faut l'état futa bapère bien, bapère bavandisa biso bien. Soki nazo regretter ba idée oyo moto angaka loba yango, nakoloba yango susu te. Yango nasengi na député tout oyo ya Kitambo alinga bénéficier ba idée na nga génial oyo, pour ne pas dire géniaux, aluka nga, nakopesa yango gratuitement parce que na ba idée ebele ya bien. Mais lokola motu oyo apesaki nga gwango bo exclure ye, yango natiki ya lokola feti mobengisi biso na papa chéri, toya boye papa chéri akota te, mosaka akota. Oyo ye moto azwaka nga électricien, azwaka nga joueur, akomisa nga bona biso nga na kati invitation dan nakokole yo. Donc mona neti toswanisaka na président, akomona neti soki nasali genre fo na kolo tobunda, monaka nasali ge wana te, yango natiki na ngai. Avant de clôturer émission ya biso, ba préparation ya voyage ya UCA eleka ndenge? Carré, nga na kozokende États-Unis te, nga na kozonga États-Unis mpo nautaki oyo bakendaki te nde bakokende, nga na kozonga wana te États-Unis. Bango nde bakokende États-Unis, eza nango problème te. Biso tozwaki d'ailleurs visa, toza na problème te. D'ailleurs moto azwi visa États-Unis asu na visa neti atiri te, so nake zwa visa Turquie baboya mpo nazwaki d'ailleurs ya na bango. Eloko mimo abetaki edingwe bongo biso yo babunda mpe na pacheli bobebisi yango. Donc nakokeka Turquie mbala moko, soki naye na France babanga mpo nakende epai ya na bango. Donc conseil nakobana nanga te neti ke bajeune neti ke est ce oya na biso te te sali opesaka passeport nango. Est-ce que papa chéri akobeta porte bo bamosusu bakenda mpe ekomi le jour J, bato basombi babiye babeta mpe? Zaiko ebeti, Zaiko ebetaki na Dallas samedi, awuti Los Angeles na swana kuda air tout. Mama kanda tokobokola kanda te lokola nyama na ndako. Topesaka mbwa miliki, topesaka lipa te. Kanda babokola kanda te. Tokokomisa mpe kanda héréditaire te. Ke ngai na kanda napesa mosusu nani nakoma na kanda te. Kanda eza lokola mbuma na nzete, soki eteli fo ekweya. Yosi bamasa so bapekisaka miziki yango na fete ya bana na bango, bakamaka na basi bazobina dalevi, babolaka ndule. Ba vrai combattant ya musique eza ba combattant toyokaka te. Ba vrai combattant ya musique ezali bato lokola bemelia, bato babeta banzembo ya bato. Oya nayaki azotumbulanga mingi, bato lokola bemelia babeta banzembo ya bato. Amona azoyemba siko mololo, alinga papa chéri aya po kolo mololo, papa chéri ya bona neti posa effort décision ya kaka ngai nayembaka. Bato vrai combattant ya musique lelo komi ba musicien oyo bazobeta banzembo ya bato na poto, balingi biso toya te, balingi biso toya te. Bakombataka balingaka bango su makambo oyo te, bakoma nino bana bango bien parce que eloko na bango balingi nango kaka moko, prêtre apostile, apostile te na magistrature suprême, président pa poli ya ye, prêtre a respecté constitution, il a dit, il a fait. Bana bango kanda esila, kanda etikali mingi. Bamusicien babetaka banzembo ya bato balingi toya te parce que soki oza na photocopie originale ya ye osali yo na bien, yo kondima ke lokola mpo elili ya motu pa telemi etelemi pa vandi evandi, yo kondima lokola naza te elili pa peso bizu oboya te boye te ke elili nanga pa peso bizu oboya mpo nga moko. Bato baboyaka tobeta ye bakombata te, bamusicien babeta banzembo ya bato bango bazoboya mposo bakolo nzembo aye mposa na bango esili. Ozomba chéri, so mpo misie baye mposa na bango esili, balingi toya te mpo bango babetaka banzembo ya bato, mais tokoya. Méthode nini bosalaki mpona bose réconcilier na bacombattant ya kuna ti bakoma niva kondimaki bokenda mpe obeta baconcert? Bacamarade na biso Bayaya na biso mosusu, baleki na biso bautaka poto, bayaka babetaka peti. Eza babolingo mosusu eza na besoin toboyana te, toboyani, mais pai nake nakomi bilobela namosala kotinda bamessage ba bonjour na ntongo, ba bonsoir, ba bonne nuit, babisika papa leki akufi. Or tosali neti ke tokabwani, mais azosala biloko tini toyokutisa ngai na yo. Soki ondimandima mingi, nazokoma pembeni no, soki ozorépondre ngai, nakokoma pembeni ti tokokutana. Eza lokola moto asimi nguba, bakomeli lokola na maje, basoso basoso balandola neti mobali wana mbongo ne non pa basi ebungaka. Eh mama, zwa chance ya kokende feti pai vie pesa ye, azali zwa chance akokutana na vie pesa ye. Biso omona makambo na bato bana bapesa ye, eh pesa ye, pesa ye, change 100 $, pacheli pesa ye 20 000, pesa ye 30 $, vie pesa ye. Basi balandaki bango mbongo, bavi pesa, bakenda macimetière te, basi bakanga na mibali na bango te. Boni kolongola noni eloni nazomela mpa na ngulu yo tosombi yango, nake pa vie pesa ye, pesa ye kamundele, vie pesa ye ako bomoi, vie pesa banga mwana lipapa azali bien te. Mais tala nde basi bazolande ondike bandindi eva manga, vie pesa ye. So okutani na love, olali, bayaka mingi bamatanga na baquartier, bayaka bamelaka basamedi na babara libanda, na bare ya kati te. Nabi mesana pesa bango tiango na konde nanga, pesa ye. Papa azwi thomson misato, pesa ye 4, papa pesa, pesa, pesa ye. So okutani na love, osambwe, osuki. Fo kotiaka bato makambo ke ala mbongo ya kisi wana esali lokola balance. Po biso na proverbe tolobaka boye: moto ya mosolo ya solo, proverbe na bango dimanche na tv na biloko mpo na yo. Moto ya mosolo ya solo, vrai moto ya mbongo, akabaka mbongo na nsima ndako, na libanda ndako te. Poso moto ya mbongo akomokaba mbongo libanda, moto ya mbongo akomokaba mbongo na libanda ndako, azoluka matato ya vantard na ye. Po moto ya mbongo asolaka bambongo na nsima ndako po akita to pourcentage ya lolendo na ye. Ta kaka achete patrik abasu babu ndenge azala afini 100 $, tomoni te obi moko bete so bon tokama botanga ne ibetepete akomi bondeni te, obi nasenga te ko ye moko ozomona. Mais neti baso mosaka bo namona biso mosaka, namona so napesi ondenge esimbi te, po mpe nabia nabi osepela na 100 $, pesa ye. Bosala comment mpona borattraper batemps perdu? Oyebi ke bosali batemps ebele bobetaki te. Bosala comment mpona borattraper batemps perdu wana? Te, tobeta nzala 15 ans esilaka nango. Ntanso na kwanga ntesa 200 francs, moi botiki kwanga retard nango te. Baya bandule ya biso, bawabeta, bawayemba na bango, bazobina na bango, balonga nango mpe na piste te, basenga babis, bazobamba bambongo. Bafanatike yango kayobi wana bazokufa nzala ya nzembo. Bayebi lelo na Congo moto abetaka to papa chéri, basepela na bango. Donc toza so à l'aise quoi, toza so na kobanga te, eloko te quoi, loin de là. Ah oui, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Je pense que ma sentiment rotika na mosaka na plateau tellement ebele, mais on nous fait déjà signe derrière la caméra qu'il y a le temps déjà, le temps déjà, temps déjà, et comme déjà souka et tout. Merci, merci beaucoup Blanchard Mosaka pour notre temps au Mademboula. Merci beaucoup. Ma tromi na souka, moi mbote na ba fan, mbote na ba bonyo ya les amis TV na moi liloba na pour programme ya BCBG. Omongi na sala émission po eza yo oteni nanga na fazelaka te, nalalaka na boya abasika kechi nango chapeau nango mpo eza yo. Donc moka papa chéri ozolala boye, parce que soki pa ave shoka mbemba tolo pamba pene noyoka molonge kupa moke ya 1000 francs. Donc bref, merci. Balimbisa nga bamiso nasala yanga po toseka na biso. Ve nanga shoka mbemba nalela, ve nanga chakula, ve nanga chaka Kongo nalela bino. Napesi bacondoléance nanga na famille Mundabi, bato perdre puis petit frère propre Nati Mundabi. Papa nango atangisanga classe, papa na yango abetisanga bale na inter, tala masaki inter, moto asombanga na Izi Tambo ve Mundabi Falbob, atiaka nga na saleur na Grand Hôtel wana. Paix à son âme, petit Nati Mundabi, Nzambe azwa molimo na calme. Lokola famille bade eleki ebele, ve nanga Dodo Mokoko ya Friza, tata Bulei, ve nanga Dodo Mokoko patiki biso, petit nanga Clément Kayembe na Bujala Kitambo patiki biso. Vraiment naza mpena abati na perte bato nanga nalingaka mingi. Na profite nasi bafantique ya papa chez bazala l'aise kala te ba de match répétition ka mercredi, jeudi. Apesi bana poto tumbote, masalanga barlika kenge na Afrique d'ici. Nazoyeba te so nasali yo nini. Mama Ono Lubaki, Honorine Lubaki, mare yo sololaka elengi. J'en suis kwimi, j'en suis kwimi, j'en suis kwimi. Motema Sara Dia ti lelo nazalaka atio appel. Napesi Jerome Brown na États-Unis, Alain Libanais, Alain Libanais, Mama Karine, Patricia Brown, Alain Libanais, Mama Karine, napesi mbote ebele na States. Napesi Eva Chimanga motema Mama Bonheur, napesi Paul Olenga, Tommy Mavambo, garçon play, napesi mbote na États-Unis. Napesi Laure Montana, mon ami, moninga ya Fidèle Mpadi, moninga ya Procès Mandika, napesi bango mpe mbote. Numéro na Françoise Niombo, là où se repose le cœur de l'homme, napesi mbote ebele. Numéro nazo changer te, 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12 quoi. Donc, numéro na ngai yango wana quoi. Nabosani te, roi des blousons, roi des blousons, moninga na ngai, camarade na ngai alingaka mingi, Patrick Meka, roi des blousons. Donc bana to ya France, bana to ya Paris, bana to ya Tsangu ya Poto, bana to ya Tsangu ya Poto, fête eza na palais de congrès wana le 17 oyo, tokutana biso tu wana le 17, fête ya monene na kati ya palais de congrès. Bana to ya Tsangu, bokuta David Fila azali wana, bokuta Michuri azali wana, et puis Patrick Meka, le roi des blousons, le bogard, ye pa kozala wana quoi. Wili Lumina frappe encore tête nde maboko bank, respect na bino. Ben Olondo, mallette mystérieuse quoi. Programme et orchestre. Mercredi, jeudi, répétition. Dimanche, surtout le conseil, femme sous Riben. Hôtel, break. C'est ça, bon. Et là, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Balobi, si vous avez au petit numéro, au petit, au répétant ou les sous. 09 98 12 37 12. 09 98 12 37 12. Maintenant, Tolan Grâce. L'Afrique d'ici, du respect, na Cape Town, voilà, quoi. Et là, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Si vous avez aimé ces belles images, je vous dire un grand merci à Peggy Walungu. Donc, bah, bien abonnez-vous massivement, massivement, bah, sentiment, bah, bah, actualité, bah, bilingue, bah, nulle part ailleurs, kaka na Les Amis TV. Mais je ne pourrais pas finir ces numéros sans donner de big dédicaces à mon boss, Papi Monkoto, celui que l'habillement respecte. Et pourquoi pas à toi, Eric Katika, autrement appelé Kenzo. Et pourquoi pas à maman ou à Simbiye Moko, donc Miska, donc maman présidente des Amis de Bruxelles, FIFA Mbomba. Et pourquoi pas à toi, Maître Tambwe de Panama. Et à toi, la carte qui gagne. Et quant à moi, Miska, l'entreprise, je vous dis merci, à la prochaine.